Elia, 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 Elia. Oui, j'attendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Et j'attendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Chantant Elia, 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 Elia. Encore plus fort, Elia, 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 Elia. Oui, j'attendrai, j'attendrai jusqu'à ce que ta gloire descende. Oui, j'attendrai, j'attendrai jusqu'à ce que ta gloire descende. Elia, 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 oh, Elia, Elia, oh, Elia. Moi j'attendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Moi j'attendrai, jusqu'à ce que sa gloire descende. Yeshua Zaliyawa, oh Yahweh. Yeshua Zaliyawa, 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 Mali Yeshua Zaliyawa, Yeshua Zaliyawa, Yeshua Zaliyawa, Yeshua Zaliyawa. Nangamba Ejipito molilie, nangamba Israela polebimie, bisika Yeshua zaye banaka, présence na ye lipamboli na ngai. Sando kwa mibeko ekei wapie, ekei kopambola obende dome. Bisika Yeshua zaye bungaraka teo, présence na ye lipamboli na yo. Très chers amis fidèles téléspectateurs, il y a 100% gospel. Toyebisaka bino awa tosanganaka pona lokumu ya Nzambe. Bisika bana na Nzambe bakutanaka basanganaka pona kotombola kombo ya Nkolo na biso Yesu Masiya. Ya bino Junior lokumu na Yesu abilili liboso na bino ndeka na yebisaka bino magazine oyo ya bino ba pasteur ba musicien batu nyonso o bazo œuvre na kati ya bilanga ya papa bapasaka na émission oyo ya magazine na bino ndeka tolobaka. Nous adorons le Père yango toyi susto kumisa mokonzi na bakonzi. Alors ndeko na biso oto yambeli bino lelo aza un homme dédié à découvrir ozo sa musala Nzambe makasi na kati ya ville ya Cape Town. Alors bato no balanda ete bako découvrir ye aza nani asalaka nini na kati ya ville ya Cape Town. Bonjour papa. Bonjour papa nangai. Pourquoi yebisa biso oza nani kombono nani avec cette belle voix où tu wapi osalaka nini na kati ya Cape Town? Merci beaucoup pour la question.
Kombo Nangeza frère Chris Kalala, Naza chantre de l'Éternel et suis adorateur de l'Éternel. Chantre de l'Éternel, frère Nabiso Chris Kalala, Christian Kalala, un grand musicien Nakatia Cape Town. Binoba Obolandaka, Luisan Mbata, South Africa Second Hand, magazine na yo yango 100% gospel. Alors, Papa Christian, yebisa biso toko yeba toko découvrir yo boye ndeni na kati ya loyembo outi wapi bandaka la tomona kote na Cape Town outi wapi ou apparaître kana une belle voix boye. Merci beaucoup pour la question. Vraiment naza pe mutasika na Cape Town, naza vraiment na mikolo belete, naza ki na Kinshasa na ye Lubumbashi, et puis je pris aussi le temps na Lubumbashi à kozala wana pendant 2 ans et demi de after kuna nde na koya Cape Town. Dans la Cape Town bato belé no ba découvrir ngate parce que naza non mutasika na ye pe ko s'intégrer na bande konyoso basala déjà musala nzambe bien na oyo mboka vraiment to sala musala nzambe ndenge asingi biso to sala yango. Papa Chris, soko lobi outi Kinshasa sana moto asika na Cape Town toko sola pe masola Kinshasa. Problème est ça te. Yebisa biso nano, comment est-ce que bandi carrière musicale na yo na Congo, comment est-ce que tu as évolué histoire non na musique ezanine pour na bato bazola no pour la première fois na 100% gospel lokola ingénieur Mikobi bazola na bakolu kabayeba parcours nayo, qu'est-ce que tu as fait dans la musique, comment est-ce que tu as débuté ta carrière musicale na gospel. Merci beaucoup. Vraiment na bandi musique na moi bomwana, na bandi musique na moi bomwana. Premièrement na bandi musique na église où nazo saluer mon pasteur Raoul Abraham Matadi, l'église Maranatha, c'est là où j'ai commencé carrière nanga. Ça qui vraiment carrière te nazaki mwana na kati ya ba mikolo o bazaki déjà na groupe ya musique ya église nanga nde ba santa ki déjà ezana eloko moko kati nanga oyo bango tellement bazaki déjà mikolo bandaki ko comprendre que non ezana eloko moko ekobota kati ya mwana oyo nde babandaki déjà ko encadrer nga na bomwana nyonso na banda mbamo na oyemba te na banda comme drummer na beti drum et puis kobeta drum nanga ezaki un certain jour moko kaka na culte mkolongo nde bayimbi bazalaka te tellement na mekana nga moko yimba tokutani kaka ngana clavieriste, donc clavieriste na drummer na bassiste nde swa bino awa toza en séminaire me bayimbi baza un peu occupé bamonani te tokoki kosala ndeni. Mais frère Christ yo toyokaka quand même mekaka mwa koyemba est ce que okoki kosalaka te mwa eloko moko de façon ke culte ya lelo eleka nde esalama eke bonga mpe na obanga nanu na mekanano na leki liboso tema nazaki na mwana déjà o na bande ko former pe muki na drum azaki wana na ipse yo fanda awa betanga na mikoyemba. Vraiment je te dis mon papa mkolango na yemba tant na silisi na suka nango batu nyonso église baye non mais pourquoi yo yemba raté ozalaka na drum yo ko sa biso pasteur nanga kuta ye alobi ezala mkolo ya suka na mona ona sima drum yo place nous akunate yo za chanter. Donc à partir ya wanande na banda carrière je me rappelle les années 2005 nde makambo ane salamaki na 2005 nde makambo ane bandaki yebisa biso na sko nzembo o aliboso beta pour la première fois et ça là nzembo ya papa Toms que j'ai salué aussi en passant na yemba tongo etana nzembo vraiment où pataka bat nyonso ya ngwana na yemba ka tongo etana ya papa ya interprétation ya papa na biso Toms. Ok, est-ce que ça est la biso morceau nango parce que l'émission na biso plus est basée sur le chant. Donc oyemba nde mingi nde yango to yambela ba musicien. Est-ce que ça est la biso un morceau ya tongo komeka naza vraiment guitariste c'était juste nazo mekakaka c'est bon. Tongo etana butu weinda kembo na nzambe etondi mokili batunaka ngai wapi nzambe na yo nzambe na ngai oyo abandi na lola okumama yawe yawe
Yahweh, kumama musantu na lola, papa Yahweh, kumama nzamba bomo, Yesu nangaye, kumama nzambe nangaye, otongo wetana, utu weinda, kembo na nzambe, etondi mokili, mokile lingia yeba, wapi nkolo na bilembo, ya Yesu azane mosika teo, azana motema na ngai, ovanda lokola mokolo lopango, ozokonza ndengo lingi, nzamba kobetela mololo, ezayo mwana mpate, ekumama nanu Yesu Yesu nanga, kumama nzambe na bongo, elombe, ngai na yembi onzemba bolingo, Yesu benza, kumama Samadi, Voilà, très chers amis fidèles, internautes, fidèles téléspectateurs, et magazine 100% gospel, abonnez les caca sur Zahir TV, Nanzela, na Londres, Nanzela, Papa Jean-Marie Tobandi, Yangoyo magazine Nabino. Alors, bateau bazolanda biso na Cape Town, na Katia Free News de Cape Town, bateau bazolanda biso sur Facebook, na Feu du Volcan, oyo yabino neko Chris Kalala, aza moyembi na nkolo. Alors frère Chris, jour wana tango bandara ya liboso ko yemba, tango moni bato ba yebiso ke note yo ko sa biso fo banda ko yemba, elo oni no resentaka courage nini, elo ni encourageaka yo o avancer so persévérer na chant. Yes, bon, normalement banda bo mwana ngama ope en moi je sentais que nazaki na moi voix ya bien, mais tellement nazaki na moto ko encadrer ngate yango wana na mona kaki na yimba kana kana ndako ya mona zo yimba mais tango na yembi batu ba sepeli na ko comprendre na ko za confiance moko ya olbaki non te ceci oyo na sala kana ndako wana ngama ope na santango déjà ki non na ko yimba non, tant batu ba encourager ngo ki kende liboso vraiment et pesa ngal susu courage ebele ya ko persévérer na zo kisko conscience kati nanga kino eloko na zana ngo kati nanga batu basana posa nango, donc eza eye en 20 ezelo moko nzamba tchaki kati nanga o batu vraiment bazana posa nango, parce que comme mokolo liboso oyembi ba yipso ketika drum, OK une expérience ya drum et comment déjà parce que na beta déjà drum mikole belé ba 3 ans déjà na beta drum, donc comment ba koyo ko bananga ki nati ke loko na sala déjà bien na banda eloko oyo na misana ko sala te, donc batu ba yokaki quelque chose ezaki kati nanga nde confiance wana pe na santé que non, c'est qu'il y a quelque chose au moins oyo batu bazana pour ça va bénéficier nango ko pambola libota nzambe, c'est un peu ça oyo ko pambola libota nzambe. Papa Chris tozo avancer émission na biso eza molaité, on a juste voulu que non to présenter yo na bato oyo bazo ba o balandara biso bayeba ndenge nini musala nzambe ezotambola. Alors toko sa programme na yo ya ba émission sikoyo ndenge tosalaka na mama na ngai o na benga mama Siska, ndeka tosala ba émission mo régulièrement, ba émission d'adoration, ba émission de témoignage, ba émission à partage à parole. En tout cas toko ozala pe le bienvenu ya ko participer na émission wana. Alors frère Chris, yebisa biso sko parcours na yo tango koti na carrière ya chant tango bandi ko yemba. Comment est-ce que tu as évolué? Tu as comment lelo na mboka oyo boy? Parcours nangeza un peu moins moulayi. Tant nazana kino on attend na koti vraiment na makambo ya koyimba na église, et puis na ki kokota na orchestre ya frère na biso Mike Kalambai Shekina Music. Nazaki na groupe mobilité, nazaki juste na grand cœur na ye na bandaki wana. Na yimba ki avant kutu wana na yimbe pa papa Jean d'ici. Aza papa moko na limité 13e rue si je me trompe pas, na yimba wana studio yanga liboso na kota epa na ye na yakata na ye na kuti azaki pe na préparation ya disque ton na ye asepela pe na savoir faire nanga nde asenga kingana na chamwa quelque chose na album na ye
na sala yango to sala pe clip wana ko tozaki ya première fois bon na quartier ko mono na TV tout le monde qui donc et puis sanga pe sous moi courage wana ya ko continuer donc na longo wana ndi na yo ya na grand cœur ya papa Mike Kalambai na yo wana kuna vraiment na zoki to mbelete nde voyage ko memanga na ye Lubumbashi à partir de Lubumbashi to komi wana biso na biso ka ba mindenge zalaka to ko sala groupe na biso moko o nazaki dirigeant to sala groupe na biso autour du trône to bandi yango pe to bandai déjà koleka na ba chaîne na Lubumbashi to bandi pe ba promotion ndeka zalaka makamnanga ya voyage Afrique du Sud e kokoka na tiki bandeko wana nde na ye ko ya siko Afrique du Sud na bandi carrière nanga solo ya yanga moko. Et maintenant tokoti na carrière solo na yo ba programme na yo ezandenge nini? Est-ce que au sali groupe lisusu en Afrique du Sud to aux en studio quels sont tes programmes ou bien tes projets na ndengo komi en Afrique du Sud? Yeah, tout d'abord naza na groupe T mais naza juste na batu oyo na travailler na bango ba serre na biso église nanga la montagne church oyo eza conduit na papa Sahel papa na Prisio Mbote ils na ba serre nanga oyo tozaka na bango wana nde ba accompagner nga souvent soki na bimi ba bengisinga quelque part na yemba naza na groupe T mais naza na studio nazo sala album moko qui s'intitule L'amour de Dieu. Kasiko vraiment studio mbala moko. Yes, tangu nzamba achaka mafuta kati ya mutu, tangu nzamba achaka maloba kati ya mutu. Et comme un peu moi qu'est-ce que je peux dire? Et comme à moi retard pour ebima na sens que ceux qui déjà maloba nzamba achaka non et comme ebele et comme lukaka kaisa nini ebima. Donc ezali kambote ke kaka sikoyo musala to banyango depuis 2005 til to en 2018. Donc j'ai beaucoup appris dans monde oyo ya musique malgré tozo ko la tilelo mais nazape déjà moi mutu ya moi kala na makambo ngo dezaki déjà na biloko oyo dès le début dès le commencement je préparais déjà que non un jour il faut dans sa carrière nanga moko parce que ba biloko nyonso wana nde na monita nango vraiment et comme prêt to banda ko bimisa po bana nzambe babika yango vraiment c'est un peu ça. OK bana nzambe babika yango siko yebisa biso album ozo sala o lobi titre nango ezani neza combien de titres puis yes album ezana 8 titres album kombo nango eza l'amour de Dieu c'est ça le nom il y a album l'amour de Dieu na tiré verset wana na Jean 3:16 oyo boyebi biso que notre car Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique ça vraiment vexé clé oyo pour ça kingana na sala na pesa titre wana et album nanga donc na olobela juste ka bolingo nzambe po na ba vie na biso kotala yango boyeza na eloko ya motu ya te oto ko koloba soki to moni grandeur ya bolingo nzambe wana to atika lola andima kotika bokonzi nyonso papa nanga oyebi vraiment que na mokili oyo bato bazowelela bokonzi nana ko kondimatika place to mona ngo même na l'église au mona ki mutu so ba pesa ki aza chef ya département moko boye donc ya lingi kitine wana mutu so ko kozala te ye kaka wana no eza bo moto e bon so nzambe wa nzambe amande ko konza nyonso mandima atika ngwende na ye lokumu akita po abima mutu pamba po nanga donc on réalise makamyo so wana je vois vraiment que nane lo mususu pour le moment na ko yemba te so na yembika bolingo nzambe te c'est un peu ça. Ingénieur Mikobi yayo yango wana bayebi so bolingo nzambe na bolingo nzambe papa Chris Kalala bato bazolanda biso balingi ba découvrir pe ikiyo sikoyo na kati ya bolingo nzambe l'amour de Dieu est-ce que bakoko yokate nzembo moko ya l'amour de Dieu problème ezate ndembo na imba sikoyo nkombo na nguza shama na olobela mingi bolingo nzambe wana na lobi na nzembo na zoemba na lobi ete nzambe la bomoi andimaka kotika ngwende na atika nyonso likolo akita ponanga na yeko loba yesu ke non makambo ya salelanga papa na ngai ya musuna kwa ko sala yango te aprometanga makambo ya ebele makastala bolingo nzambe wana aprometanga tant de bonnes choses oyo donc muto mokila ko promettre te ata muto mokila loba promettre quelque chose ako arriver ko accomplir yango te nzambe na bomoi soka lobi vraiment suka faux et kokisama le titre nzembo wana eza shama
Voilà, juste bazo bete la biso Chama et papa na biso Chris Kalala nazo pesa mote na ngai na Charmaine Mwema na papa Eric Kamba na Jobu ba o ba soutenir pe musala o de loin ndeka bo soutenir pe ndeko na bino Chris Kalala na l'amour de Dieu. Chama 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 le Dieu de mon salut. Alléluia, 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 Jésus, tu m'as promis, tu m'as promis, tu vas, Yaya, tu reviendras. Jésus, tu m'as promis, Jésus, tu m'as promis, tu es à l'arranger une place pour moi. Jésus, tu m'as promis, Nzamba Bomoy, tu m'as promis, je serai la tête et non la queue, car le Fils de l'homme est venu, non pour être servi, mais pour servir et donner sa vie comme la raison de plusieurs, car le Fils de l'homme est venu, non pour être glorifié, mais pour servir et donner sa vie comme le racheté du monde. C'est ça qui me donne la force, c'est ça qui me fortifie, c'est ça qui me fait du bien de demeurer toujours ton enfant. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, c'est ça qui me fortifie de demeurer toujours dans sa présence. Chama, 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 Chama. Chama, Yahweh, oui, tu es mon Jova Chama, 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 Chama. Tu n'as jamais voulu le diable puisse me toucher. Tu as ôté l'encendance de la malédiction qui pesait sur moi. Tu m'as aimé, tu m'as protégé depuis mon enfance. Tu as fait de moi ce que les hommes ne pouvaient pas faire de moi. Jésus, tu as ôté l'encendance de la malédiction sur moi. Tu n'as jamais voulu le diable puisse me toucher. Oh, tu m'as aimé, tu m'as protégé depuis mon enfant. Tu as fait de moi ce que les hommes ne pouvaient pas faire de moi. Mon Jésus, tu es mon Jésus. Tu es mon Jésus. Elle est Elohim, elle est Lyon, Sama, elle s'y beau, c'est à mon Jésus. Gaïna et Bandangeni, la Fouka Matuna Lala, la Tombola, Mwenenayo, c'est à mon Jésus. Au Salela la Bola, Mounetinda, Soluka Mongala, Luka Yotitambe, Alinyo Salanga, Sebola, Samba Boena Zawatio. Nzembo boye beta ta maboko place ozako kwa mikobi beta ta maboko ata mololo sangisa yango na bikaji
Très cher ami fidèle internaute, fidèle téléspectateur, il y a magazine 100% gospel. Oh, ils ont raison, oh, autonoma magazine au 100% gospel. Donc, tout ça, pour nous présenter, pour nous promouvoir, musala ya papa na biso, katina bana na ye. Alors, frère, oh, yazo sa musala na ndenge sengel, ndenka na lobaki, batu o basunga musalo mingi lokola South Africa, Second Hand, Luizon Mbata. Musala yango ya ocha maboko bana bazozela loboko na yo na bandeli lisusu Charmaine Mwema na kati ya Jobour na papa Eric évangéliste Eric Kamba bosunga musala yango yo ndeka na repetaka susu na avancé na Bija Marie Tobande na Zaire TV na Londres musala yango yo tokomo chité na fin papa Chris Kalala. Avec de très belles chansons comme ça, est-ce que tu as un producteur, un sponsor, moto azo simbayo? Comment est-ce que tu fais pour na musala et avancer dans le studio? Vraiment papa nanga, il est difficile musala oyo yanzambe. Kosala ngoyo moko jusque là nazana na mutute oyo azo sunganga. Azate producteur azate, manager azate, donc nazana nunga moko. Na lisungi kaka ya bandeko mususu ya mutema malamu o tozo travailler na bango. Mais en vrai dire que manager ou producteur moko bowe ça se présenter nanu à mon anité, mais je sais que ndé déjà makambo bando ki ndé bwenzamba otinda muto parce que musala o na biso moko eza vraiment passé faut yo moko artiste ou luko sala boye ou lukambongo ki ne studio lukambongo ki ne clip donc les autres biso vraiment mutu yango mon album ko za peut-être ya possible na dans une année mais comme il y a 2 ans 3 ans parce que ozo salango yo moko sans appui donc souhait vraiment ezali ke nzamba tinda mutu aya osunga musala oyo souhait zali nzamba tinda mutu aya kosunga musala oyo. Alors to comme kita isusu na suka papa Chris un dernier message. Hello nyoko ibsabana nzambe nyonso o bazolanda yo o balandio pour la première fois na magazine na biso o basepeli na mongongo na yo o basepeli na lolenge yo zo salela nzambe. Hello nyoko ibsabango pour na partie ya liboso to salino ya émission o. Vraiment bambo tebele place bozali bana nzambe nyonso nazo senga kaka ba soutien belé le sambo belé na kombo ya ndeko na bino frère Chris Kalala. Nzambe asunga nzambe abakisel sur inspiration parce que yenda inspirera biso vraiment botikanga na maboko nzambe za musala oyo eza na bitumbe belé parce que Satan esikaza alingaka jamais bana nzambe baningisa kita lokumu ya nzambe donc abundisa rango na sengi na bino vraiment bo soutenir bo prier moi mingi ponanga nzambe alola ozanga te ko pambola bino. En plus c'est un message clé ça que album Nabino l'amour de Dieu et ça vraiment bientôt sur le marché. Tozo bundana il faut biloko ebela bien pour tango bozo songa banda ko Nabino za la vraiment album oyo ko pambola na bota na bino pourquoi pas et guérir ba oyo baza maladie pourquoi pas ba o baza ba problème na nzela ya loyembo na ngata tango yokota na banda ko batu bazo ba solution vraiment nazo salango malembe na lisungi nzambe tito silisa yango naza déjà na ba séance ya ba clip na bosanité na pesipe mbote na ngana maison ML GML ya papa biso Mikobi ye paza moko ya batu bazo sunganga na makambo oyo vraiment nzambe apambola bino. Un message pour 100% gospel magazine émission kitoko oyo bana nzambe nyonso moyembi osalaka nini na pona lokumu ya nzambe vraiment kozanga te koleka na émission donc soko zangi seke Cape Town et biote donc émission oyo e salama na ba condition ya bien to vandi kimia ba question ya bien oyo natikala jamais koyoka ngo bana bando tunanga ba question nzamba pambola émission e kinde liboso na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus, neka tolobaka biso to salara musala o pona musala nzambe kende liboso. Alors très cher ami fidèle téléspectateur, en attendant frère Chris azo préparer les biso nzembo moto kabona nango na ye na ina pesa kaka merci na batutu o bazo support émission oyo na batutu oyo bazo sponsoriser émission oyo lokola Luizon Mbata South Africa Second Hand merci na ndengo tie maboko na musala oyo. Alors batu nyonso o batu na Luizon Mbata zalaka
wapi. South Africa second hand eza shop, second hand shop eza na Salt River na Albert Road. Donc numéro avenue Albert Road numéro 487 si je ne me trompe pas, numéro 487. Bokende wana bo se procurer biloko ya bien ya ndako, ba meuble ya ndako, et puis eloko ya sika. À part ndenge kotisela ki biso location ya babaki pona ba déplacement to ba déménagement. Alors papa Luison Mbata yeli biso masolo ya sika oyo ezali ya ba voiture ya location. Ce que vous en écoutez, vous en avez besoin de location ya voiture pour la journée. Benga Luison Mbata South Africa second hand. Okozayango na prix ya bien, ba condition ebelete, mais aux voitures ya kitoko confort ya bien. Nzambe vraiment apambola bino o bozolanda biso. Na pesi mbote na Jerez Malele Wantanshi talaka Free News yangoyo. Musale zo continuer na Congo, na Angola, na poto tozaka ka Free News échangera te kombo ezotikala musale zo kende liboso. Hey, maoleo Yahweh mokonzi topusa ni liboso na yo na maya miso na biso ezotanga nzela Yesu ya Yesu topusa ni liboso na yo na maya miso na biso ezosopana na matama tuye koluka délivrance ya mabota na biso epa na yo mokonzi Nzambe. Satana kangi ba mingi na boloko ya kindoki, na boloko ya bozangi, na boloko ya esheki ya toyebiete mosusu te akoki kosala bikamwa kaka yo ya Yesu toyebiete mosusu te akoki kokangola bomoi ya bana kaka yo Yesu na makasi na biso tokoki te bundela biso pesa elonga nzamba bomo Imaoleo ngoluna nzambe elevation ya nzambe tozosenga bongo justice ya nzambe tozosenga toleza biloko oyo ezwi un album l'amour de Dieu donc topesi bino merci awa nde tosukisi magazine na bino ya journée ya lelo. Topesi bino mbote tokutana lisusu avec notre frère Chris Kalala na magazine na bino oyo koya toko inviter lisusu toza na ye ensemble. Au revoir. Bye bye.